Poma ezali magazine oyo ezosunga biso to dénoncer, c'est-à-dire tobimisa mabe nyonso na mpwasa bipai tozalaka. Soki okutani na makambo ezali kobebisa efandeli lokola kobwaka matiti, kuluna, ba violence na mabota, embouteillage, bosoto pe nyonso ya mabe, okofilme na telefone na yo pe otindeli biso na numero 082 37 98 877. Kozanga te koyebisa biso bisika ofilmaki pe ezalaki na circonstance nini. Tozobelela po mambi esila okati na biso. Bandeko balandi ya Belela magazine mbote na bino boye malamu susu na émission na bino bolingaka mingi na numéro oyo ya sika. Lelo bandeko balandi ya Belela magazine toza tellement na basango ebele ya kopesa bino ndenge kaka boyebi Belela eza émission oyo permetaka bino to ganga to bimisa mabe na mpwasa po bolamu pe makamalamu evanda na mabota pe na mboka na biso. Na mokolo ya lelo tokendaki na commune ya Masina quartier 1 kuna na coin ya Nzuzi wa Mbombo bisika wapi population ezolela pona problème ya mai ya régie des eaux. Maintenant il y a 3 mois oyo population ezo recevoir te mai ya régie des eaux malgré musala to malgré contribution à bango en tant que abonné à Régie des eaux. Population eleli tolandi yango na micro ya Belela magazine. Situation ya mai ezalaki awa tosanga mai te. Vraiment tozo kosanga mai te. Lelo ba osala nzela oyo bakataki mai na parti ya nino lelo bazo kotimula bakati mai. Bon, mai ezako bima susu ke ba bisi so bozela. Na kozela wana to moniti tosali oyo tozokende 3e mois na tosisi 3e mois te. Mais sikoyo nde baye bazongisi ba quartier nyonso bazongisi mai. Mais afeni mibale oyo lui na kobo bazozongisa te. Toyebi te soki pona nini. Mais bango balebaki bazosala. Mais tomoni kasi sikoyo bazosala te. Tokomi kokende kaka kosenga na ba voisin mususu kotekela biso omona kantini 200 francs. Yango tozosenga na bakonzi ya résidence bazaka na suivi. Puisque bango so basaki po batiki ndengo wana. Bango basaka se plainte balebi ke bato basaki nzela basaka ko associer bango te. Yango sikoyo basilikaki mpona koya po baya kosala batimula po bakatisa mai ya na ngambo na biso. Donc bato basalaki nzela eza te bato ya régie des eaux. Eza bato basalaki nzela bakataki mai sikoyo régie des eaux alobi so baassocier bango bango ndenge associer bango te. Alors bacondition ezaka suivi ntango bazosala misala bafana na babiro te. Eyo tozomona makambo so bazosala mosala bango bafandi na babiro fo bazaka suivi bayeba mosala ezosalama ndenge nini. Merci maman Nzamba Pambolo. Pour la situation à Maï, tu es bien aux eaux de Kate pour tous abattre tout ça là à Kunate. Tout le monde dit que Maï est bien mal soupe. Tout comme que nous avons Maï, bah côté moko, tous os somba peine à kosomba. Tous os souffrir, bien au bon moni n'engue bat bazo les gars bah Maï ah. Donc Maï exact tout on y comme quoi bien ma bonne aboutou. Tam sous 19h ou bien 5h ok nous avons Maï ok tout en a bah kuluna. Les hommes à la montée. Donc tous ça quand on pose à Maï. Baya kobongisa biso mai. Mai tokoma kosomba meme ya mabulu tokoma kokende kosomba mai tozosomba mai ya kosomba koluka bato mpe ya mawa kote mai ezobima so amoni bino bozoya bakoki kokabela bino me mai mpenza eza te tonyokwama kaka mpona mai. En tout cas tozosenga na bakonzi ya mboka mpona papa na biso Fati Beton babongisela biso kaka mai batala biso likambo oyo ezoleka mpona mai. L'eau c'est la vie. Sans mai, moi et tout le monde va quatre courant ndenge ba mesana, mais tous en a mai, ata mai o melin zale osila. O sokoli mai ozobela nzoto ko makasi. Vraiment tous en a posaka ya mai, papa mokonzi ata ela biso likambo o na mai, ya mai tozo nyokwama. Sali ça fait 3 mois yango lingi koka souffrance ya kosakana te likambo ya mai. Eza le moko basomba ngo so $25 so kudi soki kudi wa yebi yango ko comprendre ba bato ya régie des eaux. Na pesi bino na el beso bato ya régie mbote na bino. Mais souffrance biso tozozwa po na bino bato ya régie des eaux. Biso to futa ka mai chaque fondement to futa mai. Tozo abonné na bino. Ekuli kama moko amukele kola kudi wana ya kozongisa la biso mai biso babone na biso tosomba ngo pona nini biso tofutaka mai epa na bino tokosomba eloko wana $25 na problème nini
tozofuta mai chaque fin du mois tozofuta mai ekomi eloko ya 25 dollars biso tosombela bino bato ya Regideso tokomi kozwa mai mosika kuna na ngambo bazofinga biso tozosomba mai ya kosomba lokola bato mo toza soki na intérieur me toza na kati ya kapitale sikoyo eza problème nini balimi nini problème nini biso tosali nini tofutaka mai chaque fin du mois eloko ya moke wana Regideso sazangi 25 dollars biso babolela ye toya kosomba tosangisa mbongo na quartier tosomba eloko ya 25 dollars mpo batiela biso eza asens ndenge facture biso tofuta mosala yango eza nini mpo na nini bazoniokola biso boye poane eza mboko na biso te sikoyo mbongo yango tokomi ntina niveau mpo na nini na mai ya pamba mai eza na Regideso toboyeke eza mosala makasi mpo mai wana batyo bakosomba bakisi banini tofutaka facture tozala baniongo na bango te mpona bazoniokola biso de 3 mois botala na bamai toyosokola bilamba botala ebela souffrance ya modele nde toyosokola bilamba souffrance makasi na klo wana monene mete batieli biso de prince bazotuta bana mikolo nyonso na babiso bamama mibimba tokweyaka na kati ya baterase ebele babukani esika mpona kokende koluka mai tokoleza mai na ngambo isi eza normal ata président de la république kotalela biso eloko te soki olanda pena magazine kotalela biso eloko te pourkui bato ya Regideso baniokola biso boye moko toza eza mabele na biso te souffrance ebelebele bacourant eza te makambo nyonso eza te mekoma ti na niveau mai njile ekauki ni atakuta ndikende soki libende soki nini biso bafutaka facture te biso facture moko ya pamba soki ezangi bato ya Regideso bakobeta bato bazwa na mabende na biloko ya kokangela mai mais sikoyo ça fait 3 mois yango tozoniokama esata président de la république akomona makambo te akolobela biso te mpo na directeur ya Regideso eloko nazalaki na koloba yango wana nasomi bo 200 francs mais quand même naza abonné ya Regideso tofuta facture tosala nyonso oyo ye atinda ape biso tofe oyo ça fait 3 mois tokoki esomba kaka na ngambo eza malamu te baokela biso mpe maa toza bacongolaise toza touti mboka mosu avant toya te toza bacongolais tobotani awa baokela biso mawa boye mpe natala nga mokolo boye nake nasomi mai baofinga baolobaloba eza mpe dini te bango wana oyo baza bamikonzi na biso baokela biso ma basomba eloko ezangi mpona compte ya Regideso banegocie basolola malamu na PDG ya Regideso bazongisela biso mai toza na likamsu te toza banguna na bango te toonyokama makasi likolo ya mai tala na boye mpo osukola bilamba ekoma ebele boye osomba mai ya combien awa toza na quartier Nzuzu wa Mbombo avenue Kobo numéro 5 Masina quartier Nzuzu wa Mbombo mai oyo tozo comprendre te 3 mois yango oyo tozo souffrir mpona mai ezobima te toyoke tokaka na toyoke sombaka kote mosusu komosomba mwa 2 cantines 500 bidon moko 500 donc vie ya kote openza na mai 3 mois tolanda 4 mois mai ezaki mai ebanda obima mais tout le moment tomoni kaka mai ekeye ekatani ezoya lisusu te oyo bazobongisa batio tozeli kaka nde babongisaka mais ezoya lisusu bon message oyo toopesa mpona bakonzi ya mboka batalela biso likambo oyo bazongisela biso mai balandela yango mpo souffrance ya mai eleki moye eza te basunga biso mpona mai kaka mpo mai eza vi ya moto mai ezobima te situation eza bo tosali 3 mois mai ezobima te bakata biso mai kaka brusquement biso toza na banyongo te ya Regideso tofutaka mbongo mokolo kuna bayaki bato ya Regideso bayaki baye kotuna na chef de quartier balobi nini atambola na aveni oyo nyonso ntina suka baluka $50 mpo nini bazongisa pompe bazongisa mai chef de quartier atamboli bato balobi biso tokosunga leta te Regideso aza leta biso mpe toza na nyongo na bango te ndenge nini bango bakende koloba nini tofuta $50 mpo bakende kozongisa mai banda a partir wana tokokisi deja 3 mois tozozwa mai te nini
position pe ya bango pe tozoyeba te soko pe likambo yango nini bakateli biso mai toyebi te toza na nyongo na bango te pe tosali eloko moko te pe tokati tiyo te bango moko bato bakati mpe basali makambo mosala pe mosala moko bazosala kuna pe eza te kasi biso population tozosouffrir mpo na problème ya mai yango tozoyeba te mposa bango ezali nini mpo na problème ya mai tozosouffrir mpenza mpo na mai tokatisaka ngambo na bana bazokatisa ngambo soko moto etuti bango eske régie des eaux akozwa so ya bana na biso ya mike mike oyo bazokatisa ngambo mpo tokende kotoka mai problème yango nde yango botundela biso botundela biso problème yango bakateli biso mai ezali nini mpo na problème yango ti lelo tozoyeba te 3 mois yango tozokemba problème nini yango bakateli biso mai tokomosomba mai kuna na ni tokokei bidon 5000 bidon moko 5000 ya 25 bakantine 200 par jour sikoyo combien pendant soko tobandi le premier ti le 30 soko otandi bidon 500 soko oza na 10 bidon combien sikoyo soko oza na bakantine combien wana sikoyo ezosengaka 500 na kantine na bidon moko ya 25 litres kantine ya 2 litres 200 francs nde tozofuta sikoyo bapopulation bazosouffrir na bana tozosouffrir tokoti na elanga sikoyo biso tokosuka wapi na ndenge bazosalela biso bo bino botunela biso problème yango nini oyo bapesi biso pasi chef de quartier atamboli ali biso tokosunga leta te po régie déjà aza leta ndeni biso okende osunga ye tokende ofuta $50 mpo baya kofungola biso mai mpo biso batokataki yango te bango moko bato basali je wana yango wana nde tovandi na biso tozotia problème oyo bakonzi ya régie des eaux bazwa se mpo na yango mpe totinda yango mpo na régie des eaux mpe bakonzi mpe ya mboka mpe bayeba mpe problème yango mpenza mpo na nini basaleli biso makambo oyo na bakonzi ya régie des eaux bango nyonso tozopesa bango message wana mpo bango bazwa solution mpo na kati na tozolobela bata régie des eaux ça fait déjà 3 mois yango toza na mai te tozokenda kotokaka mai na ngambo toyebi te mokili ekabwani oyo te ndenge nini ngambo akuna mai biso koto désert mai eza te 3 mois yango bata régie des eaux toke totuni bango balobi oyo fo tosomba kude kayeba te kude ya oyo te ya nini tosomba kude bayebi chaque parcelle fo topesa 500 mpo batiela biso kude wana 500 francs sikoyo biso toza baboni topesi bisu 500 so totali banda point ya numéro 1 ya veni ntina suka kuna mpo bakoti na baveni mosusu bazwa combien babénéficie combien ata bino moko toloba te tobanovanda kaka boye mai eza te kaka bongo toniokamaka teke na kosomba mai chaque journée na boye nalamukaki 5 heures nakeke toka mai banga aza batu soki na boti na nzela na prince kuna to moso mutuke tuti ngai eske bakomemanga na hôpital oyo to ndeni bazongisela biso mai na malembe po sino te moto arégie des eaux tokozwa ye tokobeta ye mpo ya bango balobi ke tosala nini facture ekoya tosala nini tokofuta mpo biso balamba balia lamila mani tokofuta facture moko te mpo babi 3 mois nyonso tosali ya mai te facture nango koya moto arégie des eaux oya na facture akolia nkuba ngongango yango bazosela biso mai tofete bona nete sa mai te basoso bamama bakokanina na nini toza na quartier Zuzi wa Bombo quartier 1 ya Masina. Problème eza mpona likambo ya mai biso koto oyo tozosouffrir makasi mai ebimaka te tozonyoka mpenza tokomoke kolukaluka bamai kaka boye pasi banzo tokomosala biso pasi kobelabela likolo koluka bamai moye mai eza te mai ebimaka nango te banda bakanga biso mai ti lelo mai ebimaka te tozonyoka mpenza makasi liboso mai banda ekobima nango a partir ya ndenge baye basali mosala na bango banda basaleka mosala mai ekenda ti lelo mai ebimaka lisu te sikoyo ndenge mai ezobima te boye tozosufri makasi tozonyokwama oke kolukaluka bakote mai ebimaka soki tobimi kosomba mbongo na mai tokoma kosomba bido moko ifo somba de bido ifo somba 3 kaka ndenge okotokela mai ifo somba opesa bango mbongo pasi mpenza
tozopesa mpona bamessage mpona bakonzi ya mboka efale babongisela biso mai bazongisela biso mai ndenge ezalaki mpo biso mpe tosufri lisu te nde tozoyoka boye mabe. komona mamado yaya mai koto ekomi pasi oyo tosali 3 mois mai eyebana te citation ya mai toyebaka yango mpe te tokomoma mai na mitu tana baage tokomi na to masuba mai na mitu yaya tolo pasi yango nalobi ete baya kolongola batio na bango mpo bakotika biso batio bongo te yaya batiki biso batio na bango na kati ya lupangu mai ebimaka te tokomoki esomba mai bidon moko ya 25 litre komi na 300 francs 2 bidon moto amo apesi omi baye na 500 francs mosusu mpe anika 600 francs. Eske Congo oyo depuis ka tosombaka mai depuis ka mai ekokanga ti 3 mois ezala bino bakonzi ya mboka botala nano eloko oyo ezosalama na njusu wa mbombo mai eza te biso wa mama tokoma mai na mutu tala na makadami oyo tosali nanu awa yo mama oke koteka otinda mwana no ya kotokela mai na prince bosuki mutuka etuti mwana bino bakonzi ya mboka botala likambo oyo residence oyo mokonzi nango aza wapi azomona te mpasi tozomona biso bamama nazalaki na posa boya naloba boyoka biso bamai eleki mpasi awa na njusu ya mbombo toyebi te tyango tobukela wapi mai eyaka ntina ndenge nini tokotuna bato ya residence oyo citation ezoyebana te kaka ekoya 3 mois yango tokokisi nayebi te mama boloba nao bino toyebi koloba boloba parfois biso toyebi te yango tobengi bino te farci tomona ngo te farci eya te bazonga te batyango eza te mai eza na ngambo okuna na ngambo ya njusu wa mbombo mai eza te bon sikoyo bakataka batyo bayaka basala mosala mai yango ezobimela wapi mai ezobima te ngai yo na te lipangu yango fongola porte otasuma ebima lipangu mosusu yango fongola porte oyo mpe vaseke efongola baporte mai yango ezobimela waye mai ezobima te mama mai ezobima te tomonaka mai te banda 3 mois yango tokomotoka mai na ngambo toana bana mitana baage tokomi totinda su bana toana bana mikete oyo bakoko sikoyo na bakoko tina bakoko bana bato bakata baprince boso mutuka etuti bakanga ndoki bolandela biso likambo ya mai tokomi na suka eske bakonzi ya mboka boyoka biso mpe toyo bakongolais ekozala te mopanzi mo mai eza mopanzi mo mai ezala te eske bato wana bafuta farci biso ofuta yango te yango ozo ya mbombo tofuta farci bakonzi ya mboka balanda likambo oyo bamona biso mai eza te mokonzi ya mboka atelema na njuzi wa mbombo atelema mai eza te bango bakonzi ya residence oyo batambolako batambolaka te bayebi yango banakala te mpanja koto mai 3 mois yango ebimaka te bayebi mama mutu akosa yo te mai ebimaka te. bandeko balandi ya belela magazine merci na bino bato bolandaka biso sango ya mibale na mokolo ya lelo eza par rapport ya témoignage to dénonciation ya mama moko oyo azalaki épouse pe mama ya bana aye kodénonce makambo mabe oyo mobali na ye azosala awi mobali ya abandona libota me mobali akomi kocontinue kosala mama oyo pe bana na ye mabe par faute de soutien mama aye kolela na micro abelela magazine alobi nazokoka te parce que naza na moyen te mobali akomi kofinga akomi kokalomnie nga naye kolela boyoka témoignage na nga tolandi yango na micro ya belela magazine et puis tozongi tout juste après. naye na Lizadel po Lizadel asunga nga na problème na mutu te ana mutu te oyo ayebi akoki kobundela nga aza te na problème oyo naza na bamenace de mort na bana tozosubir baenlèvement bana bazokota baprison pour enfant en complicité na papa na bango oyo azalaki mobali na ngai nde na ye na Elizadel atalela nga likambo alandela ngai mutu nyonso oyo aza pembeni na nga mpona kosunga nga nazosala kibone epai ya sujet moko étranger aza français
koko te troisième manche mobali wana azolanda kenga nasali adultère po amoni bana kuna nanga na bana tosala ya kibon tokoma bana bitinda azolanda ke nasali adultère bana basali adultère donc mundele azwi bana papa Joseph patron nanga azwi bana na mwasi na ye nde azosenga Joseph azongisa dot azongisele ye dot ya 1 million de mille de dollars azolanda partout ti bisika nasambelaka azolanda pa basango bapesa dot bazongisa dot azoya kokolandela français wana ti komemele bakuluna bamanda de mene ya lokuta ya barrangement mpona kokanisa ngai yatianga na prison mpona adultère oke tokabwana ya de cela 6 ans ye aboyanga nga te naboya ye nde abima na ndako un certain mardi le 23 février 2023 abima na ndako de lui-même à 9h ake pa yaya na ye na njili wana biso pe na njili biso na kintembo ye na sumbi yaya na ye na sumbi ake kuna ake koloba ke akutinga na mobali na mbeto amemanga tina ba parquet kapo na adultère azala na preuve te eloko abongo pe tikala kosalema pe na bomoi na nga atikaka nga c'est pas la première fois akitika nga 5 ans ake kobala mwasi mosusu aboti bana aye kozonga asenyi bolomsi ake Angola asali 5 ans asali sous mariage kuna aboti bana aye kozonga tovandi na 2020 21 tokoma daya na séparation de corps menga na lobi na vanda mpo na honneur mpo na bana na nga bakoma bavoyu te navandi esimbi kaka te na 2023 sundoli biso ndaka kofutela kenda aluka biso te aluka ni bana wana benga bango ka bakuluna eza na bodio eza na ba menace na ye pona bana pona nga pona patron na nga ya ba menace de mort ezali nazala mutu te nga natekaka mai natekaka mapa Kinshasa toluka butu moi na koluka na okende wapi na koluka ndenge nini tokomo banga kotambola nazala mutu te dossier ngai namona ipasi wana na meki kopesa le meilleur de moi-même ezosimba te nde nakendaki ngabi te nake kodepose requête à divorce na suka nango na nzela mpo naza na mbongo te ya kolanda badossier wana baconvocation naza na mbongo te nde natokatana nalandela yango te consciemment mpe nayebi ke naza na mutu te naza na mobali te nasala mpe makambo wana te naza na discipline wana te nakosala kindumba sala yango te. Bando balandi abele na magazine mikolo nyonso tolobaka na bino bolokaka solitaire obimisa mabe na mpwasa. Ah oui, à chaque fois où il y a un problème, n'hésitez pas ya koya kobimisa mabe po osungama. Ah oui, solution ezwamaka kaka soki mabe wana eyokani na matoi ya bato mosusu. Na mokolo ya lelo bandeko balandi abele magazine tolukaki expert na biso moko aya penza kopesa biyano na mituna ebele oyo botunaka par rapport à ba violence. Ah oui, ba violence eza ebele, ba violence sexuelle, ba violence na ba forme nango ebele. Yango topesaki ngonga mukie na maître na biso, maître Moïse, po aya ko répondre na mituna oyo olembaka te na kotuna biso. Toyoki et puis tozongi tout juste après. Je m'appelle Maître Moïse Bwangui Kamalou, je suis avocat et je suis parmi les avocats qui constituent l'équipe qui appuie l'ISADET dans sa mission. Je suis beaucoup plus connu
surtout dans le site de Tchang, précisément Massine. C'est là où je passe tout mon temps pour pouvoir défendre le droit des enfants et élèves, sans oublier aussi ceux de femmes d'une manière générale. Oui, les droits fondamentaux, il y en a beaucoup. Je ne saurais pas commencer à énumérer, mais néanmoins, je dois quand même vous dire que toute femme a le droit à la vie, à la protection, et à la parole, bien entendu. C'est pour dire qu'une femme qui est victime d'un fait quelconque, ça peut être soit menace de mort, nous parlons de menace d'attentat, et elle peut être victime de viol. Elle n'a pas donné son consentement, mais elle se voit obligée de passer un rapport sans le vouloir avec un inconnu. Et son droit qu'il a, c'est de pouvoir porter plainte contre cet auteur. Et ces derniers doivent répondre de ces faits-là. Prenons l'exemple d'une femme qui est victime de coups de la part de son mari. Elle a le droit de pouvoir porter plainte contre son mari. Donc, ce sont des droits fondamentaux que toute femme ou tout enfant ou toute fille est censée revendiquer en cas de problème. Parce que le législateur congolais a eu à donner une piste de solution. Et aussitôt que le fait, un cas de viol qui est soumis au parquet, aussitôt le dossier est ouvert, cette affaire ne peut durer que 3 mois. Ça, c'est le principe. Mais il s'avère aussi que pendant ce temps-là, il y a des devoirs. Ça va aller au-delà. Mais ce que nous déplorons, c'est ce laps de temps. La loi a déjà réparti, ou le statut congolais a déjà prévu des mécanismes, autant respecter que je cherche de pouvoir aller au-delà de ça. Il y a des dossiers qui vous disent même des ans, sans que le juge puisse en connaître le fond. Ça traîne au parquet. Mais ce que nous disons, c'est le respect de statut à prévoir. Il fallait que ça puisse durer tout au plus 3 mois, comme la loi le dit. Ici, à la Lisadelle, nous demandons et nous continuons à sensibiliser la population que aussitôt une femme, une fille victime de viol, de recourir au ministère des avocats de la Lisadelle. Et ce ministère est gratuit. Aussitôt arrivé à la Lisadelle, son cas documenté, l'assistant qui documente oriente la victime. Pour le traumatisme, on recourt auprès du psychologue. Et quand il s'agit de la justice, on recourt au ministère de l'avocat qui est l'accompagnement judiciaire. On initie une plainte. Et cette plainte, on peut recourir soit à la police, soit au parquet, et la victime est entendue. Et c'est un accompagnement gratuit où la victime n'a rien à donner à l'avocat. C'est l'Isadelle qui s'en occupe, sur tout le plan. Donc, nous sommes là pour défendre, nous sommes là pour protéger les droits des femmes et des enfants. En justice, il n'y a rien, alors rien que la victime peut débourser. Alors rien. Mais nous déplorons, des fois, nous avons du mal. Il y a certaines victimes de viol qui se taisent au lieu de dénoncer le fait. Pour des raisons multiples. Soit c'est l'oncle paternel, ou c'est son cousin. On cherche à pouvoir protéger un bourreau qui, du reste, devrait répondre devant la justice. Parce que beaucoup de dossiers, beaucoup de cas nous échappent, parce que les victimes ne dénoncent pas le fait. Quand bien même à son temps, on a eu à sensibiliser la vie de Kinshasa dans son ensemble,
pour que ce qui demeurait comme tabou là, qu'on puisse casser ces tabous-là et les victimes commencent à dénoncer maintenant les faits. Ce n'est plus comme à son temps où on était dans une situation où les victimes avaient du mal à dénoncer. Mais actuellement, je vous précise qu'il y a quand même des victimes qui dénoncent, mais pour la plupart des cas, il y a encore un problème. C'est ce que nous sommes en train de déplorer, mais je pense à l'avenir, les femmes doivent prendre conscience que aussitôt qu'on est victime de ça, on est censé recourir à la LISADEL pour que la LISADEL aussi, surtout, mette ses avocats à pouvoir assister les victimes de violences sexuelles. bandeko balandi ya belela magazine tozosilisa belela ya lelo na sango moko esali mpenza bien komona ete bakonzi na biso ya mboka bakoti mpenza na makambo yango parce que le mal ne provient pas seulement na bakonzi mais le mal vient aussi de nous-mêmes. Ah oui, bakonzi ya mboka bakoti mpenza makambo yango balobi bamettre quand même fin na baabi bamettre quand même fin na makambo mabe ezosalama na mboka parce que le pays appartient à nous tous. Ah oui, mosala esalami kitoko babengani mpe balongoli makambo nyonso mabe bandaki kokanga nzela oyo bandaki kocreye mpe mabe na nzela tolandi mpe tobeti maboko na bakonzi na biso ya la polisi. Belela ezali magazine oyo ezosunga biso to dénoncer, c'est-à-dire tobimisa mabe nyonso na mpwasa bipai tozalaka. Soki okutani na makambo ezali kobebisa efandeli lokola kobwaka matiti, kuluna, baviolence na mabota, embouteillage, bosoto pe nyonso ya mabe, okofilme na telefone na yo pe otindeli biso na numero 082 37 98 877. Kozanga te koyebisa biso